Nyama ebembe no Andi, yo osakana na nani Andi moyibi oyo assassin aboma ba. Kobosana te moto akisi ya moto akisi moto akisi ba marabu ah, te chaque jour akendaka kaka mboka kuna. Andi deux fois deux fois heure nyonso azalaka na ke Goma, akendaka Goma te, akendaka Rwanda mpo akenda kosimba bakisi yo ya kodistraire bato na réseau sociaux. Andi ebembe na yo mutakala solo deux fois deux fois mutakala elemba. Andi mama na yo nono munoko tala mutu munene okoka kisimbi yango abota bana ba descendance kisimbi nana anto mpe nono ndako okwa ndako moto aovanda kisasa me moto aza na poto aza na kota ngambo Amerique nyama vivre aka na kimboka tie ebembe na mama bino akufa te baboma ye basalaki bien nono yo komona tokoshoke yo mama na kufa baboma ya likolo akenda koyiba na ngambo ya Rwanda kuna akenda koyiba makemba moko wana mpe descendance ya liboma moyibi ebembelo nyama tala mwasi mapeka milayi okwa lati ebembelo nyama atambolaka kaka coin coin makolo milayi okwa jonker ye moko amiya kopesa kombo sola mapeka andi munoko tala munoko eyinda deux fois deux fois nyama tala nga fibaka sa makolo ya mwasi yango wana etouble motu yo kasi bafibaka sa makolo ya ndumba okotika na badescendance na bato boma deux fois deux fois nyama mobali moko escro sola mapeka andi ebembelo nyama bor elemba yo andi nga na bando ofingo kaka make chiloba. En tout cas bato Makechi. 3000 $ na natindelaki ngo na cousine na mpona bakisi otinda te na koporte plainte za konyama. Mama e danono moyibi ye. Moyibi ye nyama. Moyibi pesa bakisi ya bachinois, bapreuve ezali. Wana bapreuve moyibi zoba ya mwasi nyama yo olobaka soki kare na ye nga mpe na koya kare na niveau na yo te dani okoswana na biso koswana na Yakanisi kari na koya. Akoya te. Yaya boyebi ye te wana leader amofode nalinga ye na ntina ndenge esi akenda wana mokolo akoya ya mosusu akokotela bino akolibisa bino me biso esi tobisino. Aboma. Mama nani ozosala mabe mama tani. Nikomatise te la lion, nikomatise te. Bomatise bomatise mama wana te loba. Aboma Daniel Boteti mokrima krimandi ndoki yo justice pour Daniel Boteti zoba mobali bato mo bazanga ti eloko nini ya sika yo kofinga Karine yo lokuta na lokuta akeloba na mama Charlotte asalenga priere na 500 asengai nga 500 € lokuta lakisa preuve te yo moto bapreuve te na bavoice wapi yango yo makambo nyonso bakoyela biso voice na preuve yo olobaka te toza moto ya bavoice soki voice ya te lokuta mama Charlotte akosengo 500 € te mpo oza moto ya liboso te. Mama Charlotte asala yo priere asala bato ebele priere na Chine to etu na bato mosu ya libanda tomona moto ya koloba te. Mama Charlotte asengaki ye 500 €. Mama Charlotte avivaka bien aza na bamoyen na ye aza na ndako na ye aza mosengi te aza moto ya makena te aza moto ya bisengasenga te oza ndenge ndoto ozangi nde eloko ya kofinga kari ozangi ozorépéter kaka baconnerie bamensonge oyo ozoyoka yoka bafinga kari yaka leloko yo ozalaki proche na kari alobi ke kuna na Chine kutu tozalaka soki 20 soki 22 personnes bamisusu wana lokuta bakamataka basala bacompte ebele ebele ebele.